Basi je ya lusambo nanga Yesu ya no liango Isengo Nasenga kili kwela Yesu apesinga yango Isengo Kasi liba les amandes A des règles Kolinga pekoto ça c'est tout Yango nde botaka fidélité Peli kondi ya likwela Ay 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 mamu lopinga yako yoka Wana libanga langa Ape nasepela babwaka ngati Mamu lopinga yako yoka Mbote na bande wanyoso wazisu libakwa kwa nabiso na muko na lilo Wanizaki ya bongo ya binu mamu lopinga Mwasu ya swana kanda mamu damuro Mai damuro Yeyo atelemi liboso na binu Bande kwa mamu wana bisikana so binu bozwami Bisiko bomo nyinga ngape na mwenye binu Eza rastije na ngako kumi sanzambe bwa kitoko wapi boza bien wapi fana lelo mamura eli biso lelo lisolo kitoko wapi bande kona biso moko nde bako boma biso frama loembo kitoko nga la bandaki na ngona nzembo na nga basije alo sambo na nga isa bongo loembo ande kona biso frère papi je ma réponse yo wapi olingi obala yo wapi ndeko nwa lingi abala nzembo aneza kitoko makati za naba conseil na kati pili banga langiza na kati konsomo le libanga Aïe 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 vraiment bande comme amour on a nos occasions comme on a la paix bino bambote na kati ya chaîne na biso ya libération océan di congo le bibongo maya munene ebale yanguya wapi biscato le bakaka makambo ya solo solo le bi océan di congo boka kibino mamo se ya lobi toko sala makambo nyoso na kati océan di congo bon vouloir y été pour les pas na posa chaîne toujours évoluer et que ne liboso pour été mon sala ya chaîne o mututu azwa par na ye bande comme amour on a libiso solo moko ya pasi na ya mawa bandeko na biso moko bako boma biso waneza bongo sije na biso ya mko na lelo bandeko nzamba sali yo grace ndeko nanga okei poto olongwe bongo na mboka ya mama na yo olongwe na mboka ya papa na yo paske tozali ba 50-50 tozali pe ba 100% congolais olongwe bongo na mboka na yo bandeko okati si bongo na mboka ngele na mboka ya mindele Kokoma yo komi kuna ndeko yo komi na omundele okomi konyoko la kako ya yo moko bandeko lisolo ya pasi na mawa ezana ndeko moko ya mobali abala basi 4 na kati ya Congo mais aza on marié na mboka ya li France France abala basi na ekuna bandeko aza père des enfants aza na mwasi na bana na ye mais awa pe na Kinshasa aya abala basi 4 Bandeko ayela kabangoka ya kenaza na ngadi da procedure ya divorce. Procedure ya divorce na ye avoka na ye senga bango 800 euros. Pardon 8000 euros. A senga bango 8000 euros pour na divorce. Donc moi si fwa futa 4000 ye 4000. Mais moi si loko la boya na ye. Yango na ya futa ye pako kanga vina ye. Bongo ti fwa sala ba vina ye bandeko. Eza bongo nzela o bandeko bazwa ki mokano. Yako ya kozonga na mboka na bango eza mabete. Oke na mboka mupaya uzuma yele obongisi weko bongisa esika na yo pona retraite na yo ekosenga oza na place moko oza calme ekoza na place oba ko respecte yo e oza pe na place moko bo oza heureux olobi na kende nenge bandeko na biso musu ya bakongo toyoka na ba formation musu tozwaka okomona bazo bisabino ke bango balo bayi fo bakunda bango kaka na mabele na bango na ba mabele musu bakoka yango te e bibliquement aussi tomona yango na bible Joseph aza kokufa atiki maloba alobi soki liberateur aye abapi kola mikuwa na ye waneza bongo makam na ngate za bongo ya mama na biso Judith oyo alekra a ande boko tuna ye ba question wana nyoso tu alobi bapi kola mikuwa na ye basala nini bakende na yango bisika oyo bakokena terre promise cela veut dire que Oyo bino bosala kaba na poto yako yako construire na mboka na yo yako yako luka dernière de nord na yo yako yako luka ko modifier to ko pesa forme na mboka na yo eza bongo longo ya na bandeko oyo basala ka eloko oyo nzambe apambola bino kasi ya mabena ngwe ezani bandeko na ngai biso bongo bandeko na biso bandeko na bino ya basi nde to komi ba victime na bino na mboka oyo Nzamba pambolio obimi libanda mboka kweko luka vi. Basi ya kosakana na bango na mondi baza tala ebele.
bande ko na ngai na yoka bande ko na ngai msuto sola na bango pe ali ngata na ke potonga na lingana na congolaise te parce que na ebe ke congolaise azam mama na nga congolaise azam mwasi asuka na usukisa na ye akenda kina na lukina na bantiese aluki ba camerounaise aluki ba nani aluki akena ba anglophone parce que azana en Angleterre aluki ba oya luki aluki aluki tina sima na ngo ayaki ko sukisa bongo na oya ye congolaise na ye bande ko bino koma bo proteja ka biso te. Ça fait mal au cœur. Ozoka ndeko na yo moko congolais. Ndeko na moko amobala ko honorer ko pesa o valeur. Ala tio lo pété a valeur. Ala tio casque a bien. Apesa o kimia, apesa o lokumu. Ndeko na zo kitisa yo na miso ya batu. Ce qui le ba étranger belé bazu audace. Ya ko yape ko finga congolais eza pona biso moko ba congolais. Ndeko na ko iko zala pena erreur oui biso pe basi tozana ba bêtise tozana ba faiblesse na biso mais lomi te ke faiblesse ya ndeko na o etalé yango ndenge bo etala biso. Imaginez-vous grand foro eko bala basi 4 na Congo pona nini aosala ba construction na e awa lokola azo construire allez azui yango loko yo maman Océan de la presse congolaise o eza bongo na tindi liyo message o eza ya yo boye ba bongo ko sola na ko panza sango ba kondina biso baye ba kolandela makambo ya ba commune ba maison communale ya RDC muto abala ki na kisensu ayeko bala na ngaba muto abala ki na ngaba akeko bala na mbinza muto abala ki na nini akeko bala na ena bandal muto abala ki wata akeko bala na ngiringir muto abala ki akeko bala na kimbanteke nyoso anapona nini azako kima kaka yona mutu moko. Nyoso poa nini? Kongo nyoso ilikaka nangona maboko. So kipende ilikaka na nenge toebi ke mutu abali. Akeko bala isi yonzo ilikaka na ba server. Ah bandeko nandimite na mabala oba mezo kominalo oba mabala oya buzo babweko yiko ilikana. Abali basi 4 na RDC maza on marié na France. Père de 6 enfants. Azo ya Kinshasa soka ye apesi ona kuna program soka za misala ya kote ko sala mana na kimbangu mwasa kimbangu mtu ayebi ki azo ya soki misala ko sala mana bandalunga mwasa bandalunga mtu ayebi ki azo ya no basi akoto bayebi ka sana poto tellement pe WhatsApp ngo ni nyango pe elaksa ngo biso te ke mtu za na Afrique na mtu za wapi ezo laksa na ngote azo sala ka je na ye kitoko. Alors ça la gêne est qui toko bandeko. Lele oyo kaka muninga bazalaka na ye. Muningo azo sepia na makamba azo salate akende ko betela mwasi moko. Alors bi mwasi ki toko ko luka vina ote. Comment ta la tra muninga na za songi songi po ba benge songi songi ngana da za muninga malam. Aza Nathan oya ke pa David. Pourtant, il y a quelqu'un qui a dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Naza européen, na boti siyo. Naza intel, na boti siyo. Naza américain, na boti siyo. Pour nous déclarer moine. Ou quoi, pour nous assimer moine. Na bala yo. Nous avons eu bala pour nous dire que ma bala n'a pas eu le kouta. Le nom de l'école, na bete la bino l'école, l'école, pour la continuer en profondeur, na ngote pona na zupe na moboko, na ngote na zozi, na zwa moboko, na ngote, eva ni sanga pona ya ko manyula malam, malam. Bande kwa mamu, nelo na zwa bisabino de kwa mobala kwa ya kisha sate. Ba bien nyoso ya sala ki ka ne balo baka en vouloir trop gagner, on risque de tout perdre. A kwa yate pwa bate la bon moina ye. Pwa basi wana nyoso basi ba yebani, pe makamutu ba yebani, pe ba mapango ya somi na Kinshasa. Avocat nini o ya ko futa mbongo aya pe ko landela e na buzoba ya marque oyo siko mbongo ya yona mwasi no bosaki na poto e kei na ngona mai pona ko luka ko ye e pe koma ba kopi pe ya basi e koma ba kopa basi mwasa zo sa mobali elingaza na mwa mutu boye po bosala makambu wana. Oh bozo e bate, mouto bozo ako sakane la e, peta kenda kana eglise. Ako li poko sambe la te po yozo akye na bar. Me, mama na e asambe laka, papa na e asambe laka. Bina wamona papa mousoute na pasi, nazo mwona bala wazo tambo a tambo la, azaka ka anzambe. Oza anzamba mawa, yoke la bana nanga mawa. Anzambe, ba ebe loko ba yo salate.
sauver bango. Zamba yo kalo sango pe ya baboti na biso. Ngana ko iko waya waya nga mamu, me bisika mama na ngazali. Soka zo lala te azo bonde la pona nga. Eloko mabe ko ya mobali pa koza na sida na ya koza ne loko bo. Eleki nga pe piu pona lo samba mama na ngai. To ya bande ko na nga to ya leki na ngai. Soko tala mwana mobali a ko ina faux poule bande ko. Lisolo to ko beta mo bien na mikolo ko ya pa bo tu na ngai mamu re suka ki ndenge nini. Nazo landela ngo po muto apesi na ngo. Aza na France tozo sola na ye. Biloko na ena minitu e kangami na mwona kisasa. E kangami na mwona kisasa. Pona nini? E kopi na mwope kopit. E bongo leta o linga buzo la bongo. Yo yo kobala basi 4. Obali bango na ba commune different. Ale o yo wano pesi bango tu ba alliance. Ba foto ane zaka na telefone. Noma kama zaka na motema. Noma basi yos tu bazana ba certificat. Fote koza la nani? Mbongo wa pape kei pamba. Heya ya mbongo wa katere kei pamba. Mbongo wa katere kei pamba. Yoko babasi wana bazama besiko. Baka marami mi bale wana ne bako potana. Siko atabo potani. Ona msoza ni na RDC. Yo zano na poto. Atabo potani. Vous connaissez la vérité et la vérité vous afflige. Salama kambwa bie bandeko na nga po emika RDC, po ane zalaka biso nde mutubo nyoko la rabandeko na bino. To vani na bangola, to moni bandeko msusu ya ngola, aza na e on marie, aza ngole, aza on marie. Loko ya sepe na mwasi, ayeko yebi sa mwasi verite. Na sepe ni na yo, men aza on marie, na poto, na za per ya ba na boye, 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 boye. Nga na mwasi na nga toza na pso na problem te, men na lingi yo po za mwasi. Ce qui moi ça c'est pelina na ye akeina ye akeina ye ce qui poboina yo oboina yo angola za la mwana mke za la mukolo ndire za la kana ina vérité moko boye akoyebisa o vérité ce qui moko lingo lingi bande kolanga na sena moyo pesa na basi musuba basala maka po baza ba deuxième femme wana za ngoma kama nzambe na bana na za ngoma kama na bisote. Oko mwona ta kena premia bwe papa isi mbite ya bali peli bala oya ye moko ba beti minole kena ngote. Ne, ayo kota deuxième femme e simba boti bana na etozo encourager le malte parce que nous prions un vrai Dieu. Oya lobi ke mwasi moko mobali moko. Ne, na yo kite place nzamba loba mobali moko mwasi moko ndi wana na yoka teme. Mwasi moko mobali moko wana na yoka. Zito kepe na ancien testament tozo mwona keno la polygamie existe. Tu mounyo na ba patriarche na soti bo kiti na se. Tito kiti na se. Donc, tozo mouna makambo ezo sali mabande kona biso. Toza bande kona bino ya basi. Oko mouna kongole, bisika fandi, azaka ko kritike bande kona ya Kongo. Anga na uti kimba petit a kimba beba. Ba fo petit. Kwe bien mote, wala ma msoko kenepe boye, ba fandi kuna na exotique. Ya papa na biso jipem, bafandi kuna na kati ya na exotique, bazo yoka ba masolo na bango, bazo bete ba masolo po na kati ya babiloko wana ba exotique, na kati ya mwa ba nini, babiloko wane leka, ba masolo leka. Oko yoka bazo bete masolo na Strasbourg kuna, bazo bete ba masolo na bango. Tango batu bazo bete masolo, bazo bebi sa reputasyon ya bandeko na bino kongolese. Oke, bazo mwa deja ke nekono ya mwasi kongolese azalaka etre moko feble. Yango moni lelo, bande kona biso bozo uta poto, impact na ideolojo boza ki nango, valero boza la ki nango, boza nango li souten, po maso na bino nyo so poto eba nango na Kinshasa. Eye bande bozo ramkanda, eye bande bo salaka, eye bande nge bo vivwaka, eye bande bo kendaka bo, don, eloko moko isa nango li souten. O na kaleza ki penda mwa keno, yana biso kana poto. Webite, gwa grafo anangati. Justin Mboula, parlement européen. Grand frère Nabino, on a grand frère Nangat. Grand frère Nangat, pas bleu, moi, ma lame. Et ça l'a bien. Et ça l'a bien. Mais les lèvres, on a moins une impartité. Viens, Justin Boula, pas au Koya, il peut te vendre du père. Yananga, Ayana, bonjour, bonjour, bonjour. Mais ça rappelle moi, Bassi, Barbet, t'as fait le paquet, y'a Zongi, y'a Balouki, et ça l'a rendu le sous-soutien à Kinshasa. Quand tu les contrôles, comment que moi, la porte, on se croit à ma case. Pas évident que t'as un petit mot à Kinawa. Petit, tu vois, il faut que tu aies ma cambo en jeu.
Mais nakalezala bo tia makambute, nakalezala ka ki mwana poto ka kay jouer rôle nango. Mais lelo. Lelo comme il faut mémé na ba hein. On mémé na ba flats wana, on mémé na ba nini, on la po on mémayé. Siko parlons au bo sakanya mo so sakanya na mo site. Ko sakaneza ke jouer lelo moko bo mémé na ba place moko boye. Ezanga mutu na makolo. Lelo yozo mémé mo so ke na ba ville ko la bisika to tanga kombote. Obebi si mamzu 500 dollars. On va y na moi pendant un mois. Au bébé, si 500, 800 dollars, on va dire que ça a été. Bon, ça a été un plaisir, on a bien. Il est passé, il est passé. Basse à ma lame, on a RDC, baza et belé. Basse à l'autre, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un camion, surtout exception, et on a raté. Pourquoi vous mélangez? Pourquoi vous mélangez? Pourquoi vous bébé, si on a bien, moko? Pourquoi vous bébé, si réputation, on a bien, moko? Mon papa, JKM. Ce bozou ka batou bazou ba makambo bo landela ka yango. Mon papa d'amour, Lik Makanaki, le prisonnier de Jésus. Bote le mela kabilo ko yo ba papa nangai. Mon papa ki lame en plus. Bote le mela kabilo ko bozou ka moutou azolo ba makambo ya boy kongo. Le azolo ba bouba na kote le mela bango. Bino batou boza kuna. Bozou bebi sa ba reputation ba maman na bino. Monsieur Yanzame, mon Seigneur Ali, nous manque. Et écoute, d'ailleurs, côté à nos arano déjà dire. Moko ebi misi yo bande kona bino ba réputation beba. Lelo ba congolaise ba sakana ba valeur penate. Moutou to ebi ke fille congolaise za fille moko faible. Lelo siko moko moko ke la son mawa ba congolaise bilinga linga. Tala ba utiko ma congolaise na Gabon, tala ba bomi congolaise na Liban, tala ba bomi congolaise na Cameroun. Pona ni. Pas bien avoir eu ça la G à Abraham. Azoma qui n'a pas eu la G. Isaac, moi si. Ce que l'on sait, c'est que les gens ont eu le temps, ils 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 ont eu le temps. Bande kona biso na bondeli bino na bolingo nzambe toza bande kona bino ya basi soki na generaliser likambo parce que zo sala pasi okomona mutu moko boya zone atakuwa na te abeni sa pe mwasi na poto te asala pe depense moko te me muninga ya muninga ya ye ya muninga kolege na ye na musala entel entel abengi sa ka fi moko boye oyebi mwenye relasyon ane bandaka te mbala msu mwa mbali wana zalaka lokuta ame maki relasyon na masons mbala msu asa kinene yo telmo wika ke fi wana tanga komi na poto fi wana kimi na ye direktema ba fi kongolese ba ba mwen suryez non non madaka rigostar eske zaya solo antivirus de Belgique boda bodak eske zaya solo Christian Kitoko, na lobara na yote. Ba makamwana nyo sotu, boye bako tiana se, boye bako change lecture, oeza mboka na bino, mabele na bino, oeza babino ko mususu boye, bo bebi sabandeko na bino mitute, bo pe sabandeko na bino abasi chance, aya ko sa la vie, mboka na biso boye, bezala ba makamwe, bele bo la naka maman se yon de la presse, chaque fois oye bisabino, étape par étape, ne makamwe zo ke na mboka. Mutu muso asepela za la libanda bandeko na nga. Bolingi biso so tuto koma bachel. Batu neso vie beba. Eh papa Crispin Mangwala. Mwana mère de Brino. Na katia Autruche. Mon vie nene Gonsalves na katia Suisse. Bandeko bavana na bandeko bamboka mususu. Na bete alisola bangole parce que nga na vani na mboka ya bangola. Na pardon, mboka bangole. Na vani na ngola. Tangu mulai. En angole a outa ka poto a ya bete alisola mwa si nanda koute. En angole vous pouvez parler avec lui aujourd'hui jusqu'à demain. A koti ka lobe tote ke mwa si nanga soubaka, mwa si nanga mounoko solo, mwa si nanga zaboe. Mwa si... Me azana mwa si ama be nanda kou. Na azana mwa si ama be. Mwa mwa na ka ndeko no kongole. Momi nanga, ah tika, faux petit, momi wana tika, bati abiso sermetre, bazongu sabiso boye. Sko tangu yo ye Kinshasa, oye na mboka na yo, obete li nga peko li solo, nga peko na yo ki. Ale na suka film, benyi nga susu, mwen seriez, nga li su zoba,
pour le coluka les sungi a et comme les sous boy bande qu'on a biso vraiment ouais ça qui bongo mukio mamour aiki n'ango pour nato sola na binum kola lelo et zo ça la passe naza na ma solo ya bana poto ouais ça que bazo pesa ou les solo boy mais comme moi c'est à coller la main misu mon bali boy pena zo parvenir quoi bise n'ego za boye a sauvenga pour la nuit au wanga nos arana moi cité bete la moi si vérité lobela est vérité na linga moi si nanga tozala raboyete lobela moi si wana vérité pour mukola koyoka na moi si elobela nango eloko te soka lingo na ki deuxième femme a linga na ye yango moni bino moko mokoti basi ideke na linga kaka na linga so na komi na kokima nanga non moi si nyo so kima kate ki bi ke moi si nyo so kima ka. Parce que dans la Bible, tout le monde a la reine Vachi Bazala. Qui dit que moi, Seigneur, soit qui m'a? Moutou, vous avez prophétisé de la Bible, c'est que moi, Seigneur, Libala. Moi, Seigneur, vie. Et ça, moi, je suis à Zaranda, quoi, Libala. Mon bal, il m'a vie. Et ça, mon bal, à Zaranda, quoi, Libala. Yo, boy, on me dit non. Eh, Moutou, Bala, n'a déjà la alliance. Moi, Seigneur, c'est à moi, c'est à Batou. Et bon, monsieur, Libala, les acquis a y été. Peut-être à précipiter qui? Ton loué est quoi? Na obete ya bino li solo ya mwana mobalo na ngola ba yisa kale mwasi nyanza mwasi alibala mobalo akufa na accident lelo baza bango mibale babalani mon président Siva Antonio bosunga biso na beleli bino bandeko bo alibanda mboka ba kongole bosunga biso bolatsa biso kazaka ona ya respect bo pesa biso respect. Moi je suis congolaise mais na fréquenta bangolais. Et les Angolais, ils peuvent avoir respect. On comprend que les Angolais peuvent avoir respect. Ils peuvent avoir respect. Ils peuvent avoir respect. Ils peuvent avoir respect. Ils peuvent avoir respect. Mais ils peuvent avoir respect. Ils peuvent avoir confiance. Parce que bah, ke, ce sont aussi des blabla. Il faut fouiller comme l'élaborer ses enfants. Kabouya Kabouyos, Mobala Jili, Ilumbe, Balobi Jili, moi si Amalonga, Osoka Betie Louboubi, ce n'est par terre. De lire à ma lame, tout qui est dans l'an, qui tout, comment soit tes kabasak, moi ça courage, ou à sa rapport, bisoto zala. Azola, ça n'a déjà temps et bongo, et belemi. Bande quoi m'amour, oh yo, zokinga lelo, bande quoi en vouloir, n'a tes os à biso passi. Tozo linga bino bande on a biso pour bozali bandate, ton linga rande bino, parce que ton sepe la kato vivre na bino. L'amour n'a pas d'adresse. Et ça n'a place mon côté, Seigneur, à l'obin, à biso que trop koutana, n'a mon bali n'a vie, place moué, et na RDC, n'a rompre Kipwanza, n'a rompre Gambela, n'a Willeri, place moué, n'a ville, non. Nzamba l'obin, à biso toko koutana, bisika ou karaye, apone libiso. Donc, boutika robe, bisa ba réputation bandero na bino abasi. Ce qui yo koutana na moi si ma be, ya congolaise, a escrocayo, a sala ou moué. Bato musu bakufa na matoi. Boka kate mokiyo ete kama pona serpent. Serpent ke so ana Eve. Est-ce que c'est vrai ça, Maman Judith? Maman Judith, ça a compliqué, biso ma ben Nicolo. Bande kwa mamour, donc, ba ope ba sala rabiso tozala. Yabino yangwana, mamour lompinga, pe si bino bambote, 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 ma maman chérie Fifi Ochudi, nakati ya Etazini, zamba lola apambolo, ma maman Fifi Bamba, zambe apambolo, maman pasteur nakati ya Londres, mon pasteur, le reverend Leonard Lumbateko, mon papa d'amour, mon balianganya, maman Fifi, Malinda, zamba lola apambola yo, mon papa chérie, Francisco Mabanza, mon pasteur, pasteur de l'Angola, que le Seigneur vous bénisse avec ma maman chérie Nenette Mabanza. Vraiment nzamba lola apambola biso ba otozui libakwa kola na mamour na mukona lelo ba ope bozuite nzamba pa mamno Paulina ma chérie, que le Seigneur vous bénisse. Christine Futu, Christo Lufutu, Lufutu ya ba Christo. Hein, nzamba lola apambola yo toza ensemble bientôt. Toza la ensemble, que le Seigneur nous bénisse. Christo Lufutu Lupita. Pesa batnyosto yangola bambote bele. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao.